de Kubalandito lisusu pona kobeta masolo Italie politique ya République démocratique du Congo qui m'y a régné partout na mabota na bino tika été mokolo alelo to partager na bino ba sije oyo to kosola na bino na émission mokolo alelo ya décryptage ya actualité sociopolitique ya République démocratique du Congo ni nezali koleka na kuna na assemblée nationale 1 milliard de dollars oyo esengeli ezala décaissier pona ba voyage ya bana mboka kuna na Canada tokobeta masolo na yango déclaration ya félicitation ya bakambi ya wazalendo oyo bazo remercier bakonzi ya mboka sur la décision à ne pas négocier na M23 suite à la déclaration et les États-Unis voilà apesa ki na mikolo eleki tokobeta lisusu masolo en tout cas ya ndenge ba imboka bazali kopesa soutien total na mwana mboka Gilles Alingete elongo na ministre asika justice Constant Mutamba Pambate ba video ezali ko circuler oyo ezali ko lobakie balingi balia mboka mbongo kasi tomoni pe présence ya mwana mboka Chole o azali papa épice kopo pembeni ya mwana mboka Constant Mutamba pona ko féliciter ye na mosala oyo azali ko sala Congo Brazzaville on ne fait pas la fête quand ça brise sur le voisin. Déjà baye oyo basomba ki espace ba Rwandais ba tiemoto na bilanga oyo perte en visime important et monani kuna na Congo Brazzaville ba ndeko ya Braza ba beleli pe balobi na ba jour eko ya bakobima nanze la Rwanda est déployé 4000 militaires oyo basali na front bazobunda na ngambo ya ba M23 ezali rapport ya ba expert canadien nde ba divulgué ango po moto nyoso a yeba tokobeta lisusu masolo ya exploit mwana mboka Jean-Pierre Mbemba oyo akiti na terrain pona sina kota la situation ya ba embouteillage wa pikani depuis ce matin tomona ki video ya ndenge train to Engunduka ya mondene kangami na embouteillage et pesi pasi miango mwana mboka Jean-Pierre Mbemba akitaki sur le terrain pona kota la situation yango pe lisusu en tout cas bande ko balandi ba vaya ero na biso mapinga ya ekolo basali en tout cas remontada ya makasi ba uti ko remporter plusieurs collines pe village o ezalaki occupé na ba rebelle ya M23 ezali ko ya kaka au fur et à mesure ba engin ya bundeli ya mboka et yeli susu lo importante pona ko aider ba e basali na front ba bundela mboka voilà wana ezalaki ba grande ligne ya maeto ko sola mukolo ali lo kasi to ko zanga te ko kotisa divers éléments pona ko enrichir maso na biso ya mbokolo ya lilo bande ko balandi et l'autre préoccupe Kabiso le plus ligne éditoriale Nabiso à Congo Liberté Boyebi et ça la plus la situation sécuritaire ya Est et à République démocratique du Congo ndenazo sabino boy frappe na frappe veut dire baé ko renforcer M23 mais bazo servir biso na fumier ya colonne la bilanga kuna na Est à République démocratique du Congo en tout cas to pesi longonya na mapinga na biso ekolo oyo bauti ko remporté en tout cas plusieurs collines na village les alliés belé sur to bando bando ko tanga yango en tout cas eko pesa pasi kasi infiltration to remontada oyo banguna bayaki na lombango pona kokoma pene ya Rubaya esalemaki ndenge nini ya 9 officiers ya armée na biso oyo ba chami maboko na bana mboka na armée congolaise na mikolo eleki bolanda ki na ba video lolenge bakanga ki ba ike na ba teni ya armée teni ya FARDC elongo na ba ba galon ba tre kolakisa ba niveau nini bazana yango nzoka teni wana ezalaki a bakanga ki na yango batu kuna pe ezalaki deployer ba pesi ba rebel RDF elongo na ba M23 ba teni ya bana mboka Congo ba se changer ba lati yango partout ba sali koleka moyen population e denoncer za la kite ba zokanisaka on dirait mapinga ya ekolo tellement ba ebi drone za likolo pona ko observer kota la situation partout
yango ba trompa ki vigilance na kolata teni ya FRDC. Teni ya FRDC wane komi na maboko ya ba rebel, ndenge nini. Nde nef officier oyo ba kangaki ba tche bango maboko, ba koza la présenter devant la justice pe sengeli ba sambi sa bango, po na bango ezaka peine de mort. Po ezali haute trahison. Koma boko zo ba teni ya FRDC bo pe sa na bango na oyo, ba sali ko trouble kimia. C'est la honte. Mokonzambo kazali ko bunda pona ko éliminer infiltration au sein armé. Mais a toujours des traîtres o bazali ko continuer ko zwa kanyaka po bate kamboka. Dieu merci. Na hebi sakabino armé na biso koma na technologie moko élevé vu que ba expert ba ya ko former ba ya ko la ki sa criminologie ba ya ko la ki sa ba technique mususu biso na bino to yebite ba détecter ba officier on a ba salaire ko livrer ba tenir militaire ya FRDC ba kangi bango ba tie bango maboko na botami maboko ya ba rebelle wana to ba to ba teki ba tenir nde bomoni mapinga ya ekolo en puissance pe na lombango penza et pour la repousser banguna tout na monoko ya bunagana nde tozo ebisa bino boye en tout cas victoire eza na ngambo ya mapinga ya ekolo oyo ba repousser banguna kuna na secteur ya Masisi na Rutshuru en tout cas esuki bomote tomona ki RTNC chaîne na biso nationale et pesa ki communication pona koloba ba déployer en tout cas ba ya mapinga ya makasi na ba secteur nyonso na kati ya capitale monguna zo opérer en externe pe en interne cible na bango général ezali Kinshasa na yango bomoni bata maboma ba bimi ebele en ce moment na yango bomoni bato ya suspect basali ko luka ko kote la bat na bandaku grâce ya opération Panther o bachaki sur le terrain nde makambo wana ezalaki emataki penzati kasi ne azo yebisa bino boye tomoni bano ya mike mike ya bakulu na bachepe na ba Panther na nzela bazongi lisusu mpona ko créer trouble nzoka nde bato ya libanda nde bapesi ba injonction na ba na biso ya mike na kati ba créer trouble na trouble wana po ba rebelle ba yebana kokota nango tellement peuple azali veille liso likolo a liso gouvernement également nde ba déployer ki ba commando na ba zone nyonso na ba secteur nyonso na kati ya ville province de Kinshasa pe na ba province mingi mingi pembeni ya mai parce que beauté qui espace oyo braza tekeli ba Rwanda piste na bongo eza ba kota mbala moko na Kinshasa yango subo komona na nzela ya mai eza la place bat bakinaka tourisme ezala na beach ezala nzinga nzinga kaka ya ba mai awa ba renforcer ba soda ndenga kosakana te en tout cas de gré ou de force bolinga bolinga te mboka oyo bokozwa yango te malgré kagama azo sala kaka makasi azo sala kaka effort mais ezo simba te na yango a retenir ke mapinga ya ekolo ezali wana pona ko servir nation na biso congolaise a na force nyonso. Déjà, en tout cas, Bandeko Balandi, victoire, Ezali, Nangambo, Nabiso. Peli Soussou, président ba Wazalendo, Bwebi Papa, Angwa Bimakana ba Media, pour ko éclaircir ba opinion, cette fois-ci, aye ko éclaircir, ase que, ko pe salongo, nya pe merci. Na gouvernement en place, lolenge e boy, proposition, ya États-Unis, na France qui sengeli kaka to solo la na ba Rwanda et sengeli kaka to solo na ba groupe terroriste alobi en tout cas longonya pambate décision wana isa makasi décision wana zo pesa bango pe détermination ko bundela ekolo position gouvernement na biso e motivé bango lisusu ba kosala bokasi na nde na yebisa ki bino ke peuple azali motivé e ko renforcer lisusu ba wazalendo bazali ko bunda na ngambo ya FRDC en tout cas biso pe peuple to tombeli longonya na motivation pe morale ozali ko pesa na ba wazalendo oyo baza ba solona biso to cheli motema pona bitumba oyo en tout cas bandeko balandi
ya makasi ya motuya ya pasi komona ke le gouvernement a été investi kaka mikolo yo e umeli atate to betina nu 100 jours te depuis que gouvernement za ki investi kasi ba dépense na caisse publique elinge banda kozala exagéré na yango bolanda ki na ba media na ba article ba ki ba komaki sur mission de service où il y a 22 personnes esengeli bakende na Canada. Bango bango nyoso banani bande ko ensemble national. Pembongo esengami esengeli bima eza chikan. Oyo ko sala ke banzele tongama ba ekole vanda makambo ebele bele salima. Pour la mission de service kaka il faut 22 personnes. En tout cas, bah, belé, bah, benga, maman met à l'obé la sige, ou l'obé la sige, ou ça pertinent, en tout cas, na okota na mouzindoti. Kasi tata mokonzi ekolo, to madame la première ministre, et senge la fan sa pena likambo, ou na mesa. Pourquoi 22 personnes bako rokende, pour la mission assemblée nationale, tandis que, et senge le basse la représentation. Comment mande komoussous bazo se retrouve na ba passeport diplomatique, oyo ba sala kana gouvernement te bazali elo kote même libanda ou na kati ya mboka na okay na ngoli ko likolo oyo ayebi azo comprendre bandeko banaya bandeko ba sala kana assemblée nationale na ba kambina yango bazali ko se retrouver na ba passeport diplomatique na ba kombo ya liste oyo ko kende na Canada pour la mission de service banaya basali ko se retrouver na kati. En quoi est-ce que vous allez ko servir population? Toza pays en guerre oyo mbongo ya makasi sengeza kaka dekesi na makambo etali bitumba. Mais na makambo etali mission, ezate travail, ezate formation, mission de service. Ko participer te ko sala lecture na ebite nini ba oke sala kuna si spécial o esengeli kaka 22 personnes ba kende pe mbongo ebele bo esengeli za la dekesi eza pasi bo daiko sunga mokonzi ya mboka te bo daiko sunga mokonzi ya mboka te en tout cas de so an aleki tata mokonzi ekolo to madame la première ministre esengeli ata la likambo yango na bokebi nyonso Kenya pression misclé lors de la manifestation anti-gouvernementale na Nairobi. Ni desali koleka na Kenya bande ko balandi. Toyebi son rôle ni route a koma ko jouer à la place ya Kagame. Kasi peuple na bango kuna ba Kenyan. Balobi ba kotika te a ce que peuple na ngoba sala détruit ba na bango ba kufa ka sur les champs na bitumba o ezan la cause moko illégale. Ba oui marche moko parce que tout moni ba vidéo ba tout ba correspondance ça va zapper sur le terrain ba lobi marche wana na mboka la ba ona ba monati ah c'est l'esprit des sphinx de limité des aussi propagé partout pour na ko révéler conscience ya population sur bato oyo ba ligni ki miezala na kongoti peuple kenyan et telemi boende ezalaka ba congolais ba koti na kachwana webika congolais so koti likambo atie motivation atie pipi na mungwa toleka en tout cas ba bundaka na peuple te le peuple gagne toujours pouvoir au peuple na yango manifestation wana isengeli na route oyo asali comme pacificateur o aligni kaka Rwanda e régné sur la RDC Congo isengeli régime na eza na kimia te pona koluka pe ko zangi sa peuple congolais kimia en tout cas bande ko balandi makambo embouteillage makambo etali secteur ya transport et komiko pe sa passe depuis mwana mboka Jean-Pierre Mbemba a koti na secteur ya transport to bande ko mona makambo so bouger te malgré ba commande ya ba engin oyo ko kita sur le terrain. Kasi embouteillage oyo komi na ville ya province ya Kinshasa on dirait to lukilango kombo. Eleki ata casse-tête. Ne mwana mboka Jean-Pierre Mbemba akita ki sur le terrain ye moko. Pona ko palpe di doigt na ndenge nini ba embouteillage. Bo tala kaka train
Nasi boseka ki bomona ki image wana. Train kangami na embouteillage mutuka ya sima et telemi na voie ferrée. Moyen le keza ta embouteillage ne train et telemi peze la soki mutuka ya sima eleki. Nde na sima yango train pe eleki. Nde mona mboka champion ambe maloba kozwa ba disposition ya makasi pona sina ko eradiquer ba embouteillage wana pe ba nzela na biso za deja ko salema. Oyo mon amboka gouverneur de la ville province de Kinshasa a kendaki ko inaugure elanda maki na ba autorité na biso ya mboka kasi to senga na tata mokonzi ya domaine ya transport a sala pena bokasi po population alembi population soufraka na makambo etali embouteillage pe ko bakisa ba mituka ou ba esprit de violeur servi population comment okende kozwa bana classe kunde bembe tout consort kasi bande konangai na domaine ya justice misa les ali ko continuer ko salima de monaki en tout cas lolenge kani mwana mboka constant mutamba na betando partout azali ko luka ko kutana to ko safile na IGF pona kozwa ba dossier sensible ya l'état pwete sambisa kasi esuka kibongote tomoni papa episcopo ya katoliko akiepe na ngambu ya Constant Mutamba po bakuta na basolola basolola nini alobi azo félicité ye na mosala depuis akoti ba propos na ye ba action na ye esali ko lakisa ki asali véritable fils du pays na yango aye pona ko encourager ye abinde ko Constant Mutamba kende liboso abinde ko Constant Mutamba en tout cas esengeli a réaliser suka na koloba te bakutana ki basolola ki kasi batu misusu basoloba ils sont de la même famille ba utaki na opposition kasi akoti na pouwe esengeli ko féliciter mabe ezate kasi biso to linginde musala esala ba oyetikali etali bisote biso peuple congolais tolobi bon courage na IGF pena ministère ya justice kasi eloko tikali ko pesa biso pasi tozomo na papa na biso Deni Mukwenge te en ce moment le pays en guerre tozan a besoin ba docteur spécialiste pona oke ko bande ba soldat na biso ba femme o bazo ki mabitumba et les autres mais tozomo na papa Deni Mukwenge te qu'est-ce qui se passe. Opposition est koufi, après la présidentielle, tout le monde s'en va, ton dereni. Le betimbe la ou a yebi, actualité, en tout cas, ya ndeko Deni Mukwenge yebi sabiso po, na rédaction total, te bi aso kanate na actualité, azalite. Kasi, bandeko balandi. Toko ko bakara na longonya, na mapinga na biso ekolo oyo, basali, kobunde la biso. Nous tout peu moi arrivé il y a ba équipement ainsi ka au sein armé et yaki en tout cas to moni ba drone asikeye ba carton il y a ba ravitaillement il y a ba engin mindou qui yé ba balle ba fusil ba poudre ba nini tout yé en tout cas coup de chapeau na mon mboka po na musala ozali ko sala pona armée armée na biso eza e komi deja likolo kase ko continue ko koma likolo po biloko mwana mboka mu kwa tombola zo somba en tout cas eza fin eza fin po bilembo nango deja ezali ko mona na donc tozana esengo ya koyamba ba biloko ya sika ba ravitaillement no se armée e pesi esengo wana mbongo ke pambate mbongo ke na bitu moko ya makasi kasi tomoni mama ya Marcel Malanga jusque là azali kaka na Kinshasa pona ko soutenir mwana na ye azali ko soutenir mwana na ye o azali présumé bakatela ki ye peine de mort oyo les États-Unis et les autres balobaki ke mwana ngo esengeli ta sambisa ma awa justice congolaise en compétence te boye binenge le kanaki kasi mama na yazo continue toujours ko pesa bambela ko luka ba avocat kasi
na point wana to serré sentir to singi na papa constant mutamba la justice est indépendant mwana wana abimate même na ka ya maladie ba soin médicaux azolango awa po mama na ye ba bia zo leka partout ça et là pour na koluka a qui ko de kesse mbongo po mwana ya soit liberté na place à ça la matanga yango minde ba linga rabino te ba congolais na poto mobali akufa a osa la matanga ta zo landa ra mwana. En tout cas, justice, c'est quoi Issa qui, malgré la présence de sa maman, a été sengé la salakara la boloko pe ba procès et ça lit toujours ko continue. Brazzaville, eza na matanga. Et tandis oyo, président Sassou Teke la ki Rwanda, baye sans vérifier qu'il y a le peuple qui vit aux alentours et si ka yango, to mona ki bango deja ba leka ki na ba etando. Pona kolobela ke bango ba umeli wana ba botami wana ba koli wana mokonza bango akote ke sika walati na ebisa kibino koma le Congo Brazza do senga mbongo na repi de mokati di Congo po e de ke sezon ela ezon se la Rwanda kasi cette fois-ci Rwanda frappe fort a tumbi zamba zamba wana ba individu na kati ba individu wana lo ko ya pasi ba sali ko se retrouver on dirait bazala ki violé. Mibal on dirait bazala ki castré. Donc elle a moussa peuple union sur la Congo Brazza bayeba banani bazala ngwa faire. Awa nanu kutu babandi projeté. Bo bandi déjà ko kufa bo. Et bon ceux qui bo céder bango mabelé, boko si la bino nyonso. Donc peuple Brazza vilo telema bima la nzela. Mboke za ya bino, mboke kote kamati. To ki passe tant que biso ba voisin. Lolenge bo kufi bibembe wana epesi pasi na ba mama na bana yango toleki sango pona bino donc peuple asana kanda ya danger alobi mikoloko ya ko bimana nzela mikoloko ya ko la musana banganga soki ninde bazolo ba wana epesi pasi donc tozomola bato nyoso baza aux alentours to bazo soutenir Rwanda na agression ya Congo sor na bango ezozalaka mabe sor na bango ezozalaka ka emililo. Ah oui, ça déjà bande libi bembe banti kola na boy bongo soki makambo umeli kozala ndenge nini. Le Rwanda a déployé 4000 militaires pour na ko appuyer les 3000 oyo batikali na terrain parce que boyebi que ba soldats ya Kagame ba kufa ki na front. Armée congolaise je vois ki ta ko ravager ko kwa isa ko boma. Batikalaki, voilà linga les arapés pauvres. Au nombre de 4000, au nombre de 3000, ba outi ko renforcer bango. Wana ezali, en tout cas, rapport ya ba expert, oyo, ya ONU, consulté par les médias canadiens. Basali brochure ya livre ya 296 pages. O bazali ko expliquer. Bon, mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi alobaki. Histoire ya monde ba kolobela yango et histoire république démocratique du Congo ba kolobela yango dans le monde entier. Kasi ba yike ba tchaki teme. Et voilà déjà ba brochure ou comme déjà livre ça sous brochure té 296 pages ya rapport oyo ba expert canadien et longo na ONU ba sali pour l'agression à est. Ba moni pe même ba drone est confirmé yango. Lenge kani 4000 soldats bakie ko ravitaye. Me bazoya comme ba fumier na kati ya mboka na biso. Baya 2000, baya 5000, baya 1 million. En tout cas, armée congolaise a monté en puissance ba ko kufa kaka ba ko sikombe kaka na front. En tout cas, bande ko balandi tokumisa ki snel. Snel eh, wane sa ba gandi ba information azo pesa na va to kota to so tan to sala mo analyse. Snell et Pessi, Nzingi Selobi, ba Feder et Zongi. Mais tu ebite lo koni ne salaki ke, na moma o e outu ko leka ba Feder e zalate, pour e zalaki ki to kona e ki même awa to felicita ki Snell, bo ande ko yo kama ki e la groupo e zalaki li susute, mais ba koupir e Zongi. To se nga na gouvernement, ata e la bisona o li kambo oyo, parce que nous avons besoin ko la naka ba information, e la makambo Itali Est, à la loupe. Tant que réseau kende et ça la paix qui est insécurité et se multiplié na kati na biso et ça qui tout côté tout beta qui pena sete de sepela qui kasi sango tu kokoya makambo tali na
makambo etali en tout cas courant tsengi na gouvernement a sala en tout cas o esengi na pouvoir na ye pour na peuple a sala na kimia bande ko balandi mboka na biso esengeli to soka yango na considération to la kisana bana total sala mokili mobimake le Congo nous appartient. Tozo mwa olenge kani ba rebel banguna bazana politique ya ko diaboliser ya ko sala ba me, ko sala media information ya lokuta. Biso toza wana pona ko accompagner information mboka na biso ko lakisa ba réalité ya terrain maya ezana bato oyo à travers ba media za likolo ya YouTube à travers ba media za tikotak pona ko déformer information. Na beta rasete, Félix a roleka me Kongo elekate. Ngana o toko leka, poto stoko li tobo tibana. Toko leka. Kasibana na biso bortika la kana Kongo ou. Donc to linga Kongo, to tali sanabana biso, comment nous sommes agressés par le Rwanda. To tali sanabana biso, comment tozo buna bitumba face à mokil mobimba. To tali sanabana biso ba matière première ni tozo nango, ou ezo meme na biso bitumba. Kozwa terre okende ko se ranger na sima ba opposants o pesa litomba mokoti na moment o osala muluba mungala muswahili o opoza o société civile esengeli to sangala lokola mutu moko pona ko bunda libitumba oyo ezali kokomela biso na kati ya mboka bapa ya bakoya ko bundela biso te esengeli to linga mboka na biso awa bana ba osala examen d'état to moni ba finaliste ba ke ko se présenter. Ba mususu na esengo nyoso kolo ba ke ba mbongo ba sengi ba ngoya makasi te par rapport a ba nenyo su izalaki. Kolo ba ke, même ba generasyon ba no eko mata, eko sala même ba examen gratuit. To la kisa ba yana biso, valer pe bo kasi ya mboka. Eko sala ke, makambo izalama. Et en plus, nous devons beaucoup prier pour la République démocratique du Congo. Mboka na biso za pays solution tandis que baninga mususu bazo kwa na ba fleo ya makasi makasi be epidemie et les autres mais biso to potena ka na malaria na choléra. Moi mouke fièvre jaune. Nzamba épargne biso na be epidemie zo secouer zo boma mokili mobima. Biso to za dans les bons, c'est parce que ayebi le pourquoi et single histoire ya mboka na biso en tout cas et qu'elle est des générations en génération tolongo la tribalisme tolongo la sabotage na makambo etali mboka na biso to sangana lokola moto moko po mboka na biso et kende liboso to lana ki message ya bavaya hero na biso ba wazalendo lolenge bazo constatiser population koloba ki bazana franc bazali ko bundela ekolo. Kasi ba mususu na ngamu bazwa ko deforme ko lobake, bazali ko liya malamu te. Nye miso ko yana ko yela bino komo temwanyaji na bango moko, nye bazali ko sala, ko lobake bazo liya bien kasi, telma bazali preokipe na ko bunde la mboka, nye bazo zwa tenya ko fongola, ba boati wana ya ba ekip, ba sardine, ba tu konsorte, ba mba lingi, mbu ma fufu, ya mwa mkena mwa likayabu, bazwa makasi na nzila. Moko mwa ba opoza bazwa ngo, espace pour la kolobaki oh non ba oli a bien te ba bunde la kolobo na bo soki kutu ba rebel M23 ba o ravita ya bango na Uganda et bongo la République démocratique du Congo o esa na ba peli allié partenaire rebelle soki to bengi ka Burundi ya pamba bokanisa ko yela bango lisungite c'est faux lisungwe zo en interne biloko ko lia et autres kasi ya pasi de puto banda ko bon ko bondela na bino ba diaspora na biso ba etosa na interne ozana mo elamba mo polo ke ne ko tike la ba déplacer ya guerre pour bazali ko kamali li bazali ko souffrir en tout cas bande ko balandi mo analyse mela ki no mokolo alelo ya ngo wana to sala ini pour na cause moko eza juste likambo ya Congo to sangana to bundela ekolo bongo na kota te ona quartier omoni mouvement moko suspect omoni na butu batumo bazoleka omoni belela pona tina kobenga na monguna o azalika kala souci na konuka ko s'installer na kati ya capitale pe ko sala des ordres
awa de sa ba rata ki coup d'état ba sali ko multiplier ba système ngai na bino to sala éveillé po monguna akota te voilà un grand merci na bino bonso ingénieur Mardoché azaki na sima ya caméra. En tout cas, les boss Feli Fumu, salutations spéciales aux alliés Bélé pour la Mokolayo Nasuki Awa. Tokutane Mikolokoya, bye bye.